Bosala ba promotion ya bandako bo wapi na sibi na héritier kozanga ndako, bandako nde. Biso toyoki ke héritier afutelaka. Te, nabi nabi babilo mosusu. Babilo chroniqueur mwa aloba bongo, héritier ndako ne ezalaka soki studio, soki chambre te, de pièce apamba. Balandelaka motu aleki na makasi, oyebi te. Héritier aza fort plus ke bango. Yo omoni ke babangaka héritier mabe. Et puis naote so pembe, ozwi baFerre Gola, ozwi Ferre Gola, ozwi baFally, ozwi babanga Wata mabe. Omoni mpo nazwa terre oclesi bato bien, mpo omoni émission etelamaka makasi partout na monde, partout na Afrique, na Europe, otala émission na yo. Omoni papa, question tuninga: est ce que mwana mosala oyo alongwi ba Patrick Muyaya, napesi ye mbote, son excellence Patrick Muyaya, motema Benoit, est ce que mwana mosala oyo alongwi ba Patrick Muyaya ayoluka mosala mpa Levi Pai, Levi Pai abozwa ye aoluka mosala na ye? Yango neti bamusicien oyo bauti bafabricas, oyo bachanteur, oyo baanimateur, oyo badanseur, oyo badanseuse, oyo baanimateur, ntango baye na kati orchestre Wata et puis baye osala test po parla neti parla mambo oyo bafelaki neti nini parla. Te, balobi aoza abanga te, oyo ta mosusu héritier abandaki kobanga mpona. Te, Fabricas aza courageuse. Fabricas aza courageuse. Na tie na féminin, so mpe kani na tie na orphelinat, ye dépend ndeka mpa nanga oapoi na tie wana mpo nayebi le pourquoi na tie wana oapoi. Fabricas aza courageuse, aoluka vie na ye et puis aza musicien oyo aosala makambo na ye. Mais na ye moko Fabricas, ye moko Fabricas mpena so afandi place ye moko, asali mpena examen de conscience, ayebaka ete na contrat na nga kaka Wata na basentiment na temps normal neti mpena Fabricas mpena malheur. Comprendre neti na ka wana, ndeti ngai ya debanza mabale et puis na spiritas et puis naleka mpe pa Ferre Gola et puis nazalaki na esengo te. Comprendre, eblesse yanga mpo ya komona le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, il faudra beta conseil na ye, mais banila yango ya lokwa mpe un jour botosouhaite yango te wana ti mpe un jour mpe professeur ya tous les musiciens yanga beta yango banile et puis na bagolo mpe basepela te. Comprendre, na sasa bongo basepelaka na bonheur ke malheur. Nga na part na nga vraiment na niongi ya makasi. Et puis ngai eloko na osala nga na Ferre Gola, il faut ayokaka mpe trop et puis aya na ayokaka mingi et puis aya na manque ya bureau. Na ndeni. Voilà, bien, bienvenue, très chers amis, très chers internautes, bienvenue à votre chaîne MJ Télévision. Devant vous, c'est Junior Tao, mon coup de tous les jours. Donc vraiment, vous s'abonnez, vous partagez, ça va vraiment bien. Comprenez que dans la Kinshasa, moi, dans la saison de pluie, il fait très chaud. Très cher ami, il est maintenant 12h30 heure de Kinshasa, lelo toye koluka Adeba. Adeba, donc na compte ya héritier, donc tout sur l'année, c'est concert héritier Watanabe. Et puis moi, polémique, c'est ce qui se passe, hein, dans la musique à Congo. Donc vraiment tout sur l'année Adeba, vous avez belé vous soutenir la biso. Un grand merci à maman Mami Wanja, la première dame d'Orléans. Un grand merci Alain Ekanda. Alain Ganda, mon vieux associé, un grand merci à l'honorable prince Tukuzu, donc noir mais beau, un grand merci na Ogoshi Air na Bordeaux, mon vieux Babi, ba partenaire nanga, Balobi, agence ya moko, Kimia Shipping, Canada, Bruxelles, King, vraiment, Tina Bilo, na yo, Tina Folio, partout, tout Canada, Bruxelles, King, vraiment, aux Bilo, na yo. Vraiment, merci, très cher ami, comme je venais d'annoncer, on va recevoir aujourd'hui pour une première Adeba. Lelo tokosolola na ye, c'est Christian Héritier Watanabe. Lelo déjà aza na Hilton Hotel, tokosolola na ye et puis polémique oyo ndenge arecruté bamusicien ya maestro Fabricas et puis par rapport ya musique ya Congo mieux placé juste nakokende na kotisa Adeba. Nzambe ya Bandal. Ouais, Adebayo, kitoko, kitoko, kitoko par rapport à joyeux. Mais pas comme joyeux anniversaire, Adebayo, Nzambe ya Bandal, maître d'Alar, Mise Boussokele. Et puis, napesi mbote yango epai ya président Claude Makengo. Na parti ya napesi mbote yango epai ya président Claudel Makengo. Motema ya mama Charlène Makengo, OCC. Par rapport à gestion, en tout cas, Adibayo Nzambe ya Bandali, nakobima lokola ntongo, bonzenga lokola sanza, nakongenga lokola moi, bokasi lokola lipingi ya basuda baki etumba. Adibayo maître d'alar mise busokele, ciel contre tous. Non dépend kaka mpa na yo. Ah, merci, merci beaucoup Adeba. Topesi mpe ndoi na yo Adeba Silu, babi les neuf qui bouge. Adeba Silu na Oshe wana, Oshe wana, espace à Naël. Adeba Silu, Adeba Silu, napesi yo mbote, neuf le plus puissant. Nayebisa. Napesi yo mbote. Adeba, tosi yo directement lelo Héritier Watanabe, directement lelo ezoyinda na kati ya Hilton Hotel. Nini paf 3 et 200 $, hein, 200 $. Babi Héritier ye kaka nini kaka batarif kaka ya likolo, ba 200, ba 300, ba 500. Ezala nini? Concurrence kaka to moto na tembe to ndeni? Non, eza concurrence, eza par rapport ya musique ya bien. Omoni, qualité na quantité ezalaka deux choses différents. Et puis ye aza monsieur le chanteur, et puis aza moto na tembe. Et puis omoni, par rapport à gestion na lelo, omoni na ville, soki Kofi Olomide abeti concert, atie 400 $, osala plein. JB Mpiana so abeti concert na Gombe, atie 400 $, osala plein. Professeur à tous les musiciens, Héritier mpe so abeti concert, 300, 400, osala plein. So baoyo natangi kombo te wana, seke eye dépendre mpa na bango. Musicien baebele. Ndeti nani? Bali mpe. Abe invitation. Bon, nayebi te so mpe ba VIP. Bon, je ne sais pas. Oyo nga nayebi, eza kaka professeur à tous les musiciens, moto na tembe na JB Mpiana, baoyo basimba bacharge ya ville, baoyo natangi kombo te, seke Beta VIP na Stade des Martyrs. Bon, après tout, oyambi ngai, oyambi ade babanza banel, oyambi porte pour la Fally te, oyambi porte pour Héritier Watanabe. Comprendre na ndenge mabe te. Héritier Watanabe, tomonaki ya recruter bamusicien, mais biso tokanisa yo nde bamusicien oyo baota ndako, mais tomoni bamusicien plus oyo baota orchestre mosusu. Tozala clair, bauti na orchestre ya maestro Fabregas, azwi badanseuse na ye mibale, Christelle Dendologie na petit na biso Clémence, Clémence na animateur mpe mibale. Donc donc bakomona bango ekiminga vaccin na nani na nani, ndeko na biso mosusu ya balox oyo, Vegeta. Toyebi te quand rendre kaka to eza nini, kozwa bamusicien moninga, kodéstabiliser orchestre ya moninga. Non, omoni, mpona azwa te orchestre bato bien, mpo omoni émission etelamaka makasi partout na monde, partout na Afrique, na Europe, otala émission na yo. Omoni, par rapport ya question tuninga, est ce que mwana mosala oyo alongwi ba Patrick Muyaya, napesi ye mbote, son excellence Patrick Muyaya, motema Benoit, est ce que mwana mosala oyo alongwi ba Patrick Muyaya ayoluka mosala mpa Levi Pai, Levi Pai abo ozwa ye, aoluka mosala na ye? Yango neti bamusicien oyo bauti bafabricas, oyo bachanteur, oyo baanimateur, oyo badanseur, oyo badanseuse, oyo baanimateur, ntango baye na kati orchestre wata, et puis baye osala test, est ce que Héritier akoti na mutuka na ye, ake koluka bango na bandako na bango? Même pas. Bayoluka fi na bango mpo baremarquer. Musicien oyo oti orchestre mosusu, parce que akendaka kosala test to bazwaka ye mbamo mpo déjà aza deya na carrière moko, déjà sauti na place mosusu? Mais na bi Lionel Messi arumé na Barça, mais alongwa na Barça, alukaki club mosusu. Cristiano azalaka na Real, alongwa Real, alukaki club mosusu. Eza mutu osala fi na ye. Ntango bamusicien ya Fabregas balongwi mpo Fabregas baye na kati orchestre awata, bamoni grandeur ya différence. Différence eza nini? So différence par rapport à quoi? Ntango mutu ocompare Héritier na Fabregas, eya ndenge mutu ocompare Nguma na Muchopi. Omona grandeur ya différence. So Fabregas alokwa Muchopi, so Wata alokwa Nguma. Omona alokwa, bon, aza te, mais aza Muchopi, comprendre? So neti Héritier tozalaki, neti par exemple Héritier tozalaki catcheur, Héritier yango ozala Goldberg, yango oza baJohn Cena. Sikoyo Fabregas ozalaki catcheur, yango oza Masoko Pete, asila kala. Oyebi catcheur mo azalaka na kabwe, azalaka na Kakokolo, Masoko Pete. Sikoyo Fabregas sikoyo oza neti bamasoko Pete, asila kala. Bon, na ndenge faute, na ndenge bien, lelo tokomoka moke, lelo Fabregas oleka na TV, aolinga ye moko Fabregas aolinga compare na Héritier. Nayebi so ata Nzambe likolo na Nzambe osilika. Siko jeune talent ezala ndeni? Jeune talent ezala ndeni? Azaka na deux sur trois albums, gas abimisa bamusicien. Nalobi ngai naloba na lisese. Omoni PC ata simbi kisa bolingo, jamais bala soso. Comprendre? Omoni, PC ata simbi kisa bolingo, jamais bala soso. So apusani, baododa ye. Comprendre? Kosala orchestre liboso ya mutu eza koleka mutu te. Na peut-être comprendre yango neti nakomona neti différence mo boye na mutu afutela parler, na mutu avanda pa bango eya te. Soki mutu afutela parler, yo ofanda pa bino ke ye aleki ye, eza makambo ya temps. Eza mutu mosusu, eza mutu mosusu afutela palais te avant na shibango, mais aza stable na koleka mutu afutela palais. Donc moto afutelaka aza stable koleka nabi na moto afutela palais, na moto afandaka pa na bango. Eza te soki moto afutela palais oleki nde moto afanda pa na bango te. Eza likambo ya temps. Ok, likambo ya temps. Soki ofutela palais, mais nga afanda pa biso, mais na stable koleka yo moto ofutela palais. Eza na sens nini? Parce que ya oza après Fally, après Fabri, après plutôt Ferre Gola, Fabregas aya na nsima. Aoza autant nsima na moment wana, bato ebele bandobanga wana. Mais ce que Fabregas aoza après Fally na Ferre Gola. Siko parla neti parla mambo oyo, parce que elakisi neti nini parla? Te, balobi aoza abanga te, autant mosusu Héritier abandaki kobanga mpona Te, Fabregas aza courageuse. Fabregas aza courageuse. Na tie na féminin, so mpe kani na tie na orphelinat, ye dépend ndeka mpa nanga. Oapoi na tie wana mpo nayebi le pourquoi na tie wana. Oapoi Fabregas aza courageuse, aoluka vie na ye, et puis aza mission oyo aosala makambo na ye. Mais na ye moko Fabregas, ye moko Fabregas na so afandi place ye moko, asali mpena examen de conscience, ayebaka ete na contraire na nga kaka wata na basentiment na temps normal neti mpena Fabregas mpena Héritier aleki na tout. Héritier aleki neti Fabregas na nini? Mwa différence wana, mpo bato ebele jusque là baa na confusion. Besoin bayeba Héritier aleki Fabregas na nini, mpo kuna Fabregas alobaki ye abima liboso, abimisa bamusicien, mais Héritier aleki ye soki na bacachet, na baconcert, tosala nayebi te. Selon yo, Héritier aleki Fabregas? Héritier aleki no Fabregas na carte ya barelation. Relation ekontaka nanu ya liboso, nanu relation ya bato ya mbongo ebele wana. Héritier aleki no, Héritier aleki no Fabregas na relation. Et puis Héritier aleki no Wata na miziki. Héritier aleki Fabregas na entourage wana ya barelation, bato ya mbongo. Et puis aleki Fabregas na miziki. Et puis aleki esu na kitoko, aleki na carte ya barelation, aza présentable. Bon, Fabregas yokuta aleki na kitoko te. Bo aleka Wata nini? Naleki mosika, naza génie. Nga nga lowa bombo, yo talaka na zonia, yo kutu aviyanga nga na bombo, naleki mosika. Mutu fo ozala si na yo, fo miyeba oyo oza. Neti nga na bogar te, nga koma bogabel na multiplier kozala bogar. Nga azu bogar te, nga koma bogabel siko na français génie. Omoni bogabel na français génie, c'est ça. Ok, mais aujourd'hui, parfois, musique en ezokende. Mais félicitations quand même na Héritier Tomo. Album ndenge ezokende, ezobetama ba concert, toujours sollicité, mais balobi Héritier azobeta na ye, mais aza na ndako te. Yango lelo Fally yango atongi ndako ya sika, Ferre déjà azala na bovan, Fabregas alobi asomba soki na Belgique, Mundibu, Mundibu soki na Lemba, mais Héritier jusque là boyeba adresse ya Héritier te. Azofutela soki na GP nde balobi, nayebi te. Bato oyo baolakisa bandako na bango na batv baza bairresponsable. Bato baolakisa bandako na bango na batv baza bairresponsable, ba baaventurier, baya mike. Obela seki tokola ezalaka na palais na bino, bolie soso. Yo siko fo obima na mokuwa na balabala, baso alamba ya soso. Kasi ende mo na bamission oyo otangi kombo bolakisa bapalais, ezaki bomona moke. Otongi palais na yo et puis okomisa yango promotion na monoko bato: palais nanga yango. Ezaki bomwana omoniki esaleka bango na bagage mutu esala. Yo mona ke basike ya baguerre ya bawenge, JB na Wera. JB aleki na TV: o ndako na ngai yango oyo. Wera aleki na TV: o ndako na ngai yango oyo. Ekomi ndenge ya lelo mpo na bango. Ozwi baRobinho, ozwi baFally, ozwi baFerre, bosala bapromotion ya bandako. Bo wapi na sibi na Héritier kozanga ndako? Bandako nde Biso toyoki ke Héritier afutelaka. Te, nabi nabi babilo mosusu. Chroniqueur moko aloba bongo: Héritier ndako ne ezalaka soki studio, soki chambre te, deux pièces apamba. Balandelaka motu aleki na makasi, oyebi te. Héritier aza fort plus ke bango. Yo omoni ke babangaka Héritier mabe. Et puis naote so pembe, ozwi baFerre Gola, ozwi Ferre Gola, ozwi baFally, ozwi babangaka Wata mabe. Bongo yemba. Mais donc na bina koyemba, to na bina koyemba, se na tie lettre A, seke na nyonso tu na kati mbala moko na koyemba na carte barelation. Et puis aza teti aya motu na tembe, et puis aza social, akabelaka bato, comprendre? Ye aza nyonso. BoFally akabela bato te? Nayebi te. Bon, so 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 na bi so na bi ki akaba seke na seke na kosi. Neti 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 nga nazolanga chance oliala nete. Ah. Eh, nazolanga ye ku ye ku takaba te. Eh, ko faire ko la chérie na palo ko to olia na o ba e divers normal mais on chola te. Aka faire ko la ba ka 10 dollars ça passe, c'est problème grave. Bon Fabregas. To na bi faire ko la kaba te, ba Fabregas akaba. To na bi faire ko la kaba te, Fabregas akaba te. Yo ko to kaba te bo faire ko la yo. Nga la kaba. Mais pour na yo sikoyo lelo kolakisa ndako na TV ya mabe. Te eza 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 complexe, eza mabe. Ntango oza parent, oza responsable, otongi ndako na yo, okomi kotiacha ngo na ba TV, et puis ntango yo otyango na TV boye, mosu aye ekomi lobi ase nini atie, ekomi susu fe ekola mpe ase nini kibo mwana te ngana biso yo base kibo mwana bango nyonso naza clair yaloko na quartier nalobi yango te epa bino bolambi soso yo sikoyo yo sikoyo obina mokuwa na veni epa biso tolamba ya soso kasi bafere na bafali ocomprendre na barobino balamba ya soso, balamba ya soso, balamba ya soso, balamba ya soso. Voilà, mais Adeba, est-ce que oyebi ke musique ekende bien? Tomoni poto ezongi, tomoni makambo ezongi, bamusicien, baorchestre ekomoke poto, mais tokomomona bamakambo tomona liboso na makambo ya bamain noire, bavisa eyepesama te. Mais lelo tomoni Ferre Gola, balobi il paraîtrait, bamisusu babi ke il paraîtrait ateki te, bamisusu babi ke batike, je sais pas. Mpona bino boyambi o ndeni? Est ce que bosepeli nango? Ferre Gola nini, banile concert na ye ya U Arena. Non, basepelaka na bonheur ya mutu meke malheur. Comprendre neti neti na ka wana ndeti ngai ya dibanza mabale, et puis na spiritas, et puis na leka mpe pa Ferre Gola, et puis nazalaki na esengo te. Comprendre e blessé nga mpo ya komona le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, il faudra beta conseil na ye, mais banila yango ya lokwa mpe un jour botosouhaite yango te wana ti mpe un jour mpe professeur ya tous les musiciens yanga beta yango banile, et puis na bagolo mpe basepela te. Comprendre na sasa bongo basepelaka na bonheur ke malheur. Nga na part na nga vraiment na niongi ya makasi, et puis ngai eloko na osala nga na Ferre Gola, il faut ayokaka mpe trop, et puis aya na ayokaka mingi, et puis aya na manque ya bureau. Babiro ne mingi baza wana, baola ndenge mpona intérêt balia nani. Bo DG mpona DG mpona asala nani? Bo DG DG mpona azokesa DG mpona asala nani? Asala nini? Lote ya koliaka ebele ya tondi ti matama wana esili. Bo nga mpe so elongo ba Ferre Gola mpona ba DG polo wana te, esprit mabe mwana bande na cibango putuvi 1 putuvi 2 ve nanga bandele comprendre. Ngai so nalongwa mpe, ngai soki mpe nalongwa mpe Ferre Gola na ba DG polo mpe na kati. Nini, bureau ya Ferre? Oui, balia kaka babiro ya Ferre Gola, baportaka eloko. Mais baza balokoso, bo place yo elianga no toyeba balokoso, baza balokoso. Bureau Ferre nyonso? Je ne sais pas, wa muni ke esue eseke ye mutaka lokoso, baza ebele ti na biblie babiro, mais baza balokoso. Lokoso, lokoso, c'est-à-dire que non boye bureau ya Ferre nyonso balokoso? Balokoso. Donc baya kolia na ndako ya Ferre? Soki bakolia mpo Ferre wana ye dépend kaka bango, mais ngai bengi bango balokoso. Et puis kilokoso eza injure te. Est ce soki mutu alokoso eza injure? Balokoso ndeni? Bon, je ne sais pas, ngai alobi nanga wa moni déranger seke ye na sasa bongo. Baliaka mingi? Baliaka trop. Babiro Ferre? Baliaka makasi. Yo mona da ba mais na binga naleka wana ti nga pa Ferre nabeti deux fois clip ya générique. Nabeti première classe, nabeti qu'est-ce que j'avais dit wana. Nga lota mona Ferre ba troisième, ba quatre nga. Comprendre tous les porte po aleka ba Ferre kuna, moto aleki nga aza te. Mais mo ofanda mwa bato mosusu blablabla, otaleka lokwa ndako esi te mutu nanga pete bo tino mwa kaka mutu nanga ayebi nga be osodana de baza mabandali. Parce que par rapport à gestion bionga na olobela na vie, faut miyeba oyo oza na vie. Soki omiyeba oyo oza te, oza limité. Babenga yango na français la moisi. Omoni, limité na français babenga yango la moisi. So omiyebi oyo oza te, babenga yango na français la moisi, humilité. C'est ça, c'est ça. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, Ferre Gola doit revoir son équipe. Ferre Gola doit chercher des gens capables. Ye moko le padre Ferre Gola aza fort, aza makasi, parce que bato baosoutenir ye te. Il faut azwa babiro, baotie poids, et puis baopesi baidée. Comprendre, c'est ça. Ok, voilà. Merci, mais toi évoluer petit. Bah, donc vraiment, donc comme on a vu sur la souka petit à petit, mais un débat par rapport, il y a 3 décembre. Banzembo bimi ebele. Ferre pe abimisi album. Fally mpe abimisaki mpe 207 na ye, mais nayebi te, selon yo, est ce que Héritier Watanabe na terrain, mpo babi Héritier ayokana te, Héritier mi soki nini, sur le chemin de la gloire ezobeta te? Te, omoni, par rapport à gestion, partout otambola, so omoni moto yebi soki emisiki awa te, ebeta te, seka akosi. Et puis seke akosa conscience, banzembo ebele oprendre. Ntango otambola pena, omoni succès mutu, bayeba succès mutu na baffle. Bo 207 yo yoka yango? Te, so nabiki, so nabiki nayoka yango te, seke nakosi. Et puis nayoka yango mpe na volonté na ngai te, po etuma na vai na banga na bato, ke na vai na bato pa batia yango, nayoki yango. Po so nabiki, nabisiki longola yango ma complexe. Et puis eza bien? Eza bien, eza bien, po abetango ye moto, babetango deux personnes, babetango deux personnes. Eza bien po abetango ye moko te, babetango deux personnes. Soki abetaki ye moko, enge eza bien? Mj yango eza bien te. Basangisi ye force, voilà. Mais ntongo biso na kati ya team, oyoka neti ba mai mai, eza neti Debora simbi kote oyo, batimbo eza ebele ti oprendre. Wata, wata aza tombola kota pona, wata aza tombola kota pona, parce faut ça choix oki na gambela te. Wata, wata aza tombola sengla, tombola na sengla ya quantité ezalaka des choses différents. Sengla balo yaka makasi. Wata aza tombola, wata aza professeur ya tous les musiciens, wata aza asi, aza libitre. Po libitre jamais azwa carton, mutu apesaka bato baka esi dongo na libitre azwi carton. Wata nde aboye. Wata, wata aza tombola, aza libitre, aza professeur ya tous les musiciens, aza plus que bic rouge, aza musicien mabe. Ye moto akorige bango nyonso. Mais aza libitre, ese libitre azwa carton? Aza nani? Alibitre. Nani? Alibitre ase, ase libitre azwa carton, ye nde apesa bacarton. Wata, wata le roi docteur aza nio, aza mabe. Est ce que Wata apesa Fally carton? Yo kutu ozwa carton, bofali azwa carton te. Nini, yo kutu ozwa carton, bosiko Fally azwa carton te pwani. Et puis attention, omoni bato ebele bakosala erreur grave. Zela natalisa no mpo nayebi ke partout, partout na monde, na Europe, na Afrique, bon, émission oyo elandama makasi. OMG Télévision. Nangi na expliquer eloko moko. Mokanza alanda. Kosala succès eza koyeba misiki te. Kosala succès eza koyeba misiki te. Eza moto mosusu aza na succès mais ayebi misiki te, mais banzembo nde esala succès. C'est-à-dire que bon, Koyemba nde makambo nde. Reconnaître que ya na bato oyo baleki Héritier na succès. Neti aleki na succès bajournaliste na mwana ndenge bozala baparti puis bamisi baza ebele, mpo nini otangaka Fally? Bon, Ferre. Ayembaka bien. Aleki Wata na succès? Te, Ferre ana succès na ye, Wata mpe na succès na ye. Fabregas? Te, ntongo tia sikoyo Fabregas ana succès te par rapport à Wata. Moto atobeta Casino de Paris. Bon, sikoyo Casino abetaki, et puis aloué bamise kuna na pasa poto. Est ce yebi maso asalaka théâtre na pasa poto? Abengaki nani? Babengaki nani oyo mwindu boye, baloksi boye na poto, mpe asala mingi batiktok boye? Leader ya misi. Taka leader ya misi aleki na Fabregas, abeta Casino wana plein, mais osalaka comédie. Leader ya misi abeta Casino wana plein, mais osalaka comédie. Biki nazongisa okota makambo mobale, babi Héritier, yo oloba bongo parce que Héritier na ndako te, Fabregas aza na ndako, Fally na ndako, Ferre aza na ndako, yango omoni, omoni kuna nde omoni. Nalobi yoka, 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 natalisa yo eloko. Déjà otuni ngango, motuni nga su deux fois. Est-ce que na capacité mpena professeur atuni émission mpena motu na tema kozanga bapale na temps normal, bato na biso mpena misele oyo elekisi kozanga bapale, parce que po moto na pale eza obligé, il faut alakisa yango. Mais il y a des palais, des palais. Tomoni palais ya J, ya nani, ya Ferre, tomoni ya Fally. Nalobi place osalaki, place tosalaki clip ya makolo ciseau na Mbinza, pale eza na piscine pala Wata, place tosalaki générique ya makolo ciseau na Mbinza, pale eza Wata aza na bapale. Comprendre, eza motu mosusu aza na bapale na ye, mais aza pressé te apublie mokili mona. Comprendre, yuma, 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 yuma aboma yanke. Tika bango azala blablabla. Moninga atongi ndako na ye, so aye kolakisa yango, mabe eza te. Kasi eza opinion na bango ti na bien. Nyoka, nyoka, nyoka abotaka bana mata molaka ye moko, ata mwana bana te. Omoni, nyoka abotaka bana mata molaka ye moko, ata mwana bana te. Seke mutu, mutu asala makambo na ye, bato bakokana te par rapport à gestion. Ok, voilà. Mais donc adébat tokomi na suka, tokomi na suka déjà, mais makambo eza awa, makambo ya recrutement lisusu tozongi. Toyebi ke Héritier, ndenge aza boye, banda bandi carrière, abimisa mwana te, mais Fabregas abimisa bana. Mais sikoyo Héritier akomi kozwa susu bana ya maestro Fabregas, pourquoi? Yango nalobi te. Omoni makambo oyo, président Glodel Makengo na parti ya Goma ayebi motema ya mama Charlene Makengo par rapport à gestion. Président Glodel, omoni, professeur à tous les musiciens. Moninga atangisi bana na ye, aboti bana na ye. Yango nalobi ti, est ce que Wata akendaki na bandako na bango mpo akezwa bango? Bango moko baye oluka mosala. Est ce que tose comprendre? Baye oluka mosala. Sikoyo Wata boya mwana bato aa na venir, aoluka vie na ye, aye test et puis Wata azwi. Sikoyo babeni bayoluka vie na bango te. Botika kokende ngo ke oyo bamisa Fabregas balongwe, Wata azwi bango. Bayoluka mosala et puis Wata azwi bango. Eza quantité, eza bokaka ya kuna orchestre, deux danseuses, deux animateurs. Sikoyo mpo na nini bango mpe baorchestre eza ebele, bayeka mpa Wata pwani? Fabregas no azwa ya Héritier te. Est-ce que tose comprendre? Baorchestre eza ebele, mpo nini bango bayeka na kati ya orchestre ya Wata? Baorchestre eza ebele. Et puis na kati ya orchestre Wata, tous les musiciens na kati ya orchestre Wata baa stable. Presque sap sap kuta na car sap obi sap sap aa kuta car kuta siko sap sap na car. Mais kuna mpe baporte parole bana. Te, wana eza mamu na bango. PMF ala. Wana mamu na bango. China PMF. Wana mamu na bango. Alaka. Nabi wana mamu na bango. Eselo te. Soki alaka mutu na somba voiture, voiture esomba mutu te. Na mutu apesi yo mbongo, na mutu apesi yo 100 dollar, na mutu alaki yo, konéglige mutu alaki yo te, po ozanga na neuf likolo 1 ya lokola pasi ya bolingo eleki na mutu akotinda kotage na déception. Ocomprendre? Na mutu alaki yo 100 dollar, na mutu akabeli yo 100 dollar, konéglige mutu alaki yo te, po ozanga na neuf likolo 1 eza lokola pasi ya bolingo eleki na mutu akotinda kotage na déception. Ocomprendre? Konéglige te mutu alaki yo, po bakabela ko 50 dollar, ozanga nzoko likwa likelele. Voilà, donc Adeba, tokomi na biso na suka déjà. Donc Adeba Silu, donc le boss Adeba Silu na espace na ye wana babi Sikoshwe, donc eta tour wana, donc vraiment eza bien. Donc tokomi na suka. Président nanga obwaki libanga te. Président nanga Kasongo. Kasongo. Président Claudel Kasongo. Claudel Kasongo. Claudel Kasongo na Lubumbashi. Na Goma. Na Goma, Claudel Kasongo. Motema ya mama Charlène. Claudel Kasongo, tobosani te. Par rapport à gestion. Ganda mpe otala yo. Napesi mbote, napesi mbote, napesi mbote. Ogoshi mpe otala yo. Ogoshi mpe napesi mbote par rapport à gestion. Nayebi ke bafani tu balingaka professeur à tous les missions, moto na tembe par rapport à gestion, na baoyo nabwaki, na baoyo nabwaki te par rapport à gestion. Moko otanga neti alianga déjà komo ekima, mais par rapport à gestion, Zapata, Zapata na ville, napesi mbote. Ayobomanga pamba mpona ogane temps, plus 243 89 72 22 et puis 157, plus 243 89 72 et puis 22 157. Non, non, ozalaka otindela nga lien et puis nga mpe na partager. Merci beaucoup, Adeba, Adeba Nzambe Bandal. Merci, merci. Donc vraiment ba meilleur vœu, hein, ma meilleur vœu pour tokomi na biso déjà la fin de Ouais, na bato mpe bayebi te, Adeba Nzambe Bandal na mpe na matanga nayebi te so oyebi madame nanga akufaki. Merci pareillement. Okufeli mwasi? Bon, madame wa mwasi to atangisaka na école primaire. Madame wa atangisaka na sixième, nakufaki. Madame wa mwasi nanga te, mo atangisaka na école, nakufaki. Ofandaka to partage te, mwasi nanga te, wa atangisaka na école. Matanga eza yaka na Bandeli wana. Na Bandal. Merci, très cher ami. Là, c'était Adeba Nzambe Bandal. Donc aujourd'hui, pour votre plaisir sur MG Télévision, tokomi na biso na suka. Pour s'abonner, pour partager, vraiment ma commentaire et ça la biso bien. Quant à moi, je vous quitte déjà. On se dit au revoir. Retrouvez très prochainement sur votre chaîne d'excellence, MG Télévision. Bye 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 bye.